que moto alobaki na meeting ya le 26 awa et que bako trahir te ceux qui va trahir peuple congolais atem la bango et taki Félix Tshisekedi. Est-ce que to lobela sur les kamba unité ezala sous possible parce que lelo e bozo tambola makanisi mokote bozo tambola na ndenge mokote tango bango bandimi machine à voter bino boboyi machine à voter bomoko te boyoki est-ce que boyoki Félix Tshisekedi alobi on a relaxé unité à opposition ndenge to na bosangani pour na relaxer kaka bomoko donc na minutes oyo Félix Tshisekedi atikali kolongwate na course ba okende Bruxelles na minutes oyo mwana mboka Jean-Pierre Bemba atikali kolongwate na minutes oyo mwana mboka Moïse Katumbi pe bande ko bele batikali kolongwate des militaires en tenue militaire balati ba jaquette à seni wala zo sema na mboka na biso ayo mona yango te. Salut à vous chers internautes, bisikanya sobozali bandeko na biso ya Paris, bandeko à Londres, bandeko ya Angola, balobaki na pesaka bango mbote te ata banungu eza kuna en tout cas topesi bino pe mbote ba congolais nyonso baza na Angola ba oyo pe balungu Angola ba ezongi Congo na ba mboka na bango topesi bango mbote na obosana te bandeko na biso oyo ya Bruxelles. Alors mbote na bino nyonso honorable na biso oyo alandaka biso nyonso JBM en tout cas Jean Beden Mande futur honorable topé honorable déjà oyo azoko postuler kalaté na ville ya Chikapa en tout cas topesi mbote pote oza soutien munene pona info Congo masolo bino bo s'abonner te bo s'abonner ebele kaka nde to mesana topesa bino ba information topé to sala bino ba analyse ya situation politique topé makambo nyonso ezolekana na mboka na biso Congo ya solo bino nyonso bomona ki marche salemaki babitinge salemaki makambo belozo salema tozo kende kaka tozo avancer kaka kalaté ba élection to ebité so ba élection sama to pe sama te alors na robalukana pe invité nga pour na kopesa mbote. Bonjour ndeko Flavie. Bonjour maman Elise, bonjour pe na bandeko balandi ya site na bino. Merci mingi na ndenge répondre na invitation na biso to ebité boni osiko. Oui, santé za bien mais na système ali so likola li so na kati tumba tozo continuer parce Elingelo bake Congo ezana pasi Congo za likolo akri ke sengela bato oyo batelemi po ete balongola Congo seke ezali yango no moni biso na etumba tozali ko continuer kolandama na mwana mboka Franck Diongo oyo azali président ya parti politique esikanga na zwami na mouvement lumumbiste progressiste oyo azwami na makala oyo azali prisonnier privé ya ndeko Kabila tozali ko continuer etumba pona kolakisa na ba congolais ke elike ezali Congo ya lobi na banzi le 23 décembre to kolongola état moyini l'état monyoko l'état mobomi oyo ako nyoko la peuple congolais na nzela mapona mipo ete ba congolais souverain primaire ba pona oyo esengeli bolukaki ba élection libisanga muke bolukaki ba élection yango na oyo moko lobi awa loko lobi kamba 23 décembre ninga to sota ngote le 23 décembre comme ezali pembeni est-ce que vous êtes satisfait ou vous êtes satisfait? Non, ezali kadote ya kone nanga. Le 23 décembre ezali calendrier électoral. D'abord esengeli boy ba ete calendrier électoral wana ebimaki na nzela consensus. C'est-à-dire ndeko Kabila mona ki ete mandé kokaki moyen a sala makambo mosusu ezalaki te elingaki ame ba transition mais total c'est que na communauté internationale pe na bande konyo so ete Congo esengeli ekende na nzela ya maponami na yango moni le 23 on a contrainte ezali kadote ezali contrainte pe ezali calendrier oyo et respecter nango constitution te parce que mandat à 5 ans renouvelable une fois et qui seni a organisé ma ponami mais n'ambongo c'est un gouvernement mais le gouvernement irresponsable o kama mande ko Kabila ba koka ki kopesa ba occasion na ba congolais ba voter te yango moni ba congolais ba telemaki yango moni ba Rossi Chimanga ba kufi yango omoni bande ko lokwa ba Arma Tongolo ba kufi bazali bande ko ebele o makina bango sopanaki kala mingi te le 19 totaki ko commémorer liwa ba oyo ba kufa ki na parti politique na biso ya MLP Franck Diongo et qui koloba ki ça été ba congolais bazali déterminé ezali kadote ndeko Kabila mais ezali pression populaire yango ko sala été Kabila malembe azokende kasi na pression wana bosengaki makamnyo so bosengaki ezali esalemite ezabongo te ba préalable za respecter d'abord na Otali accord à Saint-Sylvestre bobike accord wana ba tikala ta mokolo moko te ko respecter accord wana lelo ezozongela tout suite kunda accord à Saint-Sylvestre parce que tout le monde était ndeko Kabila azali na volonté ya koto samibe côté azali na volonté ya ko réaliser l'élection te accord à Saint-Sylvestre azali mibeko oyo bandeko bakutanaki bien que ezaki en violation de constitution mais ça ngela ba sala gouvernement d'union nationale oyo ko permettre na bandeko wana ba organiser maponami mais yo moko landi nde ba débauchaki ndeko Chibala oyo lelo ba bengana na UDPS oyo ba bengana na rassemblement au moni l'état moyini lenda monyoko lindinga ko sala mabe yango to lobi boye le 23 décembre to kende na maponami na machine à voter te
yango moni pe marche salemaki le 26 octobre pour na collecter la population congolaise dans l'état moini pe na communauté internationale était ba congolais bazali déterminé au na ponami le 23 décembre mais na machine à voter yango monaki ezaki expression populaire mokolo le 26 octobre. Lobi likambo marche yango ya solo ndenge marche yango esalemelaki eza peut-être ndenge pe bino bokana kite po ete bino nyonso bozaki kotambola nzela moko ba opposant nyonso bazaki kotambola nzela moko mais bokomi toloba ko na tokomi ko pembeni ya suka ba misu ba bendani UDPS bendani na bino bosali marche bino moko est-ce que bosantaki mo déséquilibre te autant IDPS na ko répondre na motuna na pas c'est mituna bande ko bazali ko benga biso pe na otuna biso nazali militant IDPS nazali membre pe ya UDPS même sympathisant ça opposant quoi bango pe bozaki na boyoka nazali esika moko na IDPS toza ko kutana na otali candidature commune ya opposition esika ba opposant nyoso les 7 balani bomona ka bango to présentaka bango mokolo ya meeting ya opposition awa na triomphal caméra na bino na banzi ezalaka wana wapi bomona ka ndeko Jean-Pierre Bemba Lobaka bomona ndeko Moïse Katumbi Alobaka bomonaka ndeko Martin Fayulu ozui ndeko Félix Tshisekedi Freddy Matungulu ozui na Adolphe Muzito parmi les 7 candidats aux opposition oyo balobaki pona kolakisa bolingo na bango attachement na bango na yango tokuta na IDPS maintenant oyo tali marche ezaki marche ya opposition to monaki ba militant IDPS oyo pona intérêt ya Congo déséquilibre ezalaki te quoi bango bazalaki te déséquilibre ezalaki te parce que même ba militant misusu balanda kité oyo bandeko IDPS bazali koloba to tambolaki toyebi ba combattant tozana bango to tambolaki na ba combattant même ya IDPS pona kolakisa bolingo ya Congo na oyo talaki IDPS wana ezali décision bango bazwaki bolandaki bino moko Félix Tshisekedi le même jour a félicitaki bande opposition a félicitaki biso neto marchaki et puis a sengaki unité pe alobaki à partir des États-Unis que azali na biso elongo donc engi koloba boye na cadre de la stratégie ya opposition Tokolobe atayo moko ndeko Flavien est-ce que tokolobela sur likambo unité ezala sous possible parce que lelo e bozo tambola makanisi moko te bozo tambola na ndenge moko te tango bango bandimi machine à voter bino boboyi machine à voter bomoko kozala te boyoki est-ce que boyoki Félix Tshisekedi dalobi mais ce qui oya lobe aza mutu pamba te na kati ya UDPS yango na ko répondre na yo ba question etali UDPS na o etali composition ya opposition politique ba o bazali ko kamba opposition politique na ndenge to sangani na tangelo le 7 baleine Atangelo bango ozu Martin Fayulu, ozu Jean-Pierre Bemba, ozu Moïse Katumbi, ozu donc bazali bato bazali conduire opposition. Bakutana ki na Bruxelles. Kala mingi te bakozonga su na Bruxelles. Bamuso otaki Afrique du Sud. Pona koloba ete unité opposition zali. Mais divergence c'est nga raté parce que IDPS a pluriel. Même biso moto ndeko Fabien na moni ko bilo comme na maele moko mabe bino bato opposition. Au moni bandeko FCC bakanisa ki ke opposition za opanzana. Landa ki Félix Tshisekedi moko Félix ki opposition. Ndenge to tambola ki. To tambola ki na militant IDPS misusu oyo ba sepela ki kotambola pona intérêt ya Congo na zolo bayango. Pona intérêt ya Congo batambola ki. Ba parti bo kabino ba opposant oyo ndebo traita ki Félix Tshisekedi ke azali mutu ya FCC oyo azali ko soutenir pouvoir en place. Oyo azali ko soutenir Pochadari. Lelo bino subo baluki. Namoni bino peka bande ko opposition de mitu bino bo memaki bolobaki ke bo accuser Félix Tshisekedi ke ye azwaki mbongo. Batebele batanga kitia ba montant wa ke Félix Tshisekedi azumbongo gouvernement pour soutenir Shadari pote yende asala na bato bazoleka na pouvoir te. Maman Elise na ko répondre na mituno etalinga. Ndeko Flavien moi na la population soldat du peuple que tu vois ici. Natika la ko critiquer Félix Tshisekedi. Natika la ko critiquer UDPS. To critiquer ite baninga na bino opposition ba critiquer ki. Bazali baninga na biso ya opposition. Ezali bandeko o bazali pe ba comportement na bango face à presse face à micro tant baza koloba. Ndeko Flavien atika le ko finga te. Mais na kombo baninga na ngai. Oyo baloba ki parce que pesa ki kanda. Na kati ya bandeko mususu bona comment on a été tozali ko se mobiliser pour que na marche mais bazali bandeko mususu bazali ko mobiliser bato pa ki na marche te. Mais ceux qui te choix qui na marche wana mais le lot mais la maïté parce que il y a solo qui na kati opposition bandeko mususu bazali ki d'accord te. Diversité za la kanango ya opinion na kati nini. Biso na lokwa na majorité te lokwa na parti étaté. Oyo ba ko benga bandeko nyonso. Pour na biso na bato bazolanda ba moni déjà que divergence ezali bo moko ezali te. C'est ça la démocratie, c'est ça la démocratie. C'est ça tant bozoleka na 10e minute okaki ba slogan. Bozabana nous sommes appelés à gérer le pays. Nous sommes appelés à gérer. Nous sommes des hommes d'État. Nambokoyo. Nangina lobaboye. Na kati ya opposition dans la diversité, il y a point de vue. Au comment on a par exemple, ba mususu baboye rato ke na cité Union africaine. Diversité en délo ça divergence, délo ça ke boyo kanye. C'est là na rappelons na 2 minutes.
tant que tu dialogue ya union cité africaine bande ko bele baboyaka to na dialogue wana loko bande ko ide presse bakina kate Vital Kamerhe akina bande ko mususu tant que tozonga ka bamisu batikala ka la position bakotaka na gouvernement union nationale mais to mona bamisu pe bazongi na bango lelo loko bande ko loko Vital Kamerhe na otango bakindaki a conduit mais na Saint-Sylvestre bazongi to continue bango tozana bango donc opposition eza munene bango bazobunga nzela bakobima mais combat na biso combat de gouvernement ezali ke tozongi sa bande ko nyoso na nzela parce que ide peso pe loko le kabani boye lobi to lobe ko na bamisu ba okena gouvernement aussi tozana biso a gérer azaki na bango mais tanga moni pour intérêt à Congo Adolphe Muzito azongi na combat malgré que de vous faire pardon tika ba combo mususu peko pardon malgré que Palou eza na FCC Palou eza FCC mais Adolphe Muzito ndiku Flavien uzosongela kaka pona ko lakisa unité à opposition ndenge tozana bosangani pona ko lakisa kaka bomoko donc na minutes oyo Félix Tshisekedi atikali kolongwate na course ba okende Bruxelles na minutes oyo mwana mboka Jean-Pierre Bemba atikali kolongwate na minutes oyo mwana mboka Moïse Katumbi pe bande ko bele batikali kolongwate mais débat eza interne na kati opposition tozali ko débattre biso les partis état le quoi parti politique oyo kamama ki na Mobutu lobi bango yo soso Mobutu abi a bakina a tozali te lokola FCC le so Kabila bi bakina a bakina a o mona ki yango na awa na meeting na bango oyo ya 20 mai na ba fonctionnaire de l'état ba menacer bango oyo kovana na bureau ba kolongole musala o moni bango ne bazali ko na système na système na otanga comme na meeting wana c'est que meeting wana ezo bank sabino loko point tango avant ngana tuna ezo bank sabino la démocratie tozali tozo préparer ma ponami bandeko oyo Kabila aider biso parce que esengeli bo ba ete FCC fond de Congolais corrompus ndenge basangani wana batambusa ki nembongo misolo Congo mukolo wana na banzi ete caisse l'état zaki saigner en blanc yango na lobi boye il est temps pour que ba Congolais balamuka FCC biso sali marche tozali meeting to pesa mbongo te to sala meeting awa to pesa mbongo te o même pas que bato bazobunda bawela mbongo mais ya bango musika te tozana ba image oyo si po bango bazo gouverner te bazana mbongo mama mbongo ya l'état ba 5000 ba 10000 ba 20000 francs esigné mukolo wana ezali mbongo ya l'état ezali mbongo ba contribuable to yebisaki bandeko na biso bokende bozwa yango parce que ezali mbongo na bino ezali biso na bino mais okaki na stade ye moko Shadari tanga lobi na bango parce to bilili tango Shadari lobi na bango ke to lingi machine à voter bango mo bazongisi to boyi machine à voter ezaki na stade wana bango moko baza sincère balaki bilili te poani mais na sisa bali ko liso mama bokomona bilili mikolo TV za radio te na bango toujours TV za radio te bomona bilili wapi bandeko bako yemba en même temps balingi machine à voter parce que Shadari abisi bango bazongisa sous Shadari na deuxième volet to boyi machine à voter machine à voter donc ezali groupe ezali nango diviser na kati ya stade mais au monde bato babimili bana babandi ko wela mbongo babandi ko bunda au monde wapi ba fonctionnaire de l'état oyo lelo na loi électorale esengi na bango baza ba candidat ba démissionner mais bango ba kei na meeting parce que ba senga ki ba kende o ba kende te ba longola bango na moni DG institut na kotanga kombo te ya institution moko wa ya biso etangisaka oko imagine que DG nga kende betide ma bloquer batite ba bloquer ba biso okei to ko beta yo DG na kata institution akoko bimate ba ko iba DG ko iba na mutuka mususu ba bimisi DG yango kende na meeting pour ça kende kite ba ngama longola DG donc tozali na mboka oyo tozali prise en otage ba fonctionnaire de l'état bazali prise en otage il est temps pour de livrer bango to libérer bango parce que congolais sa nyokomi l'état mo ini l'état mo nyoko l'état mo bomi to tsa bango libanda ya solo to kosilisa na likambo oyo poete bozaki kozela bino nyonso likambo ya élection ya solo tout di marapete hein ton di marape baninga so basali likambo ezoko avancer poete ezaki likambo atembe ba avion ya kité ce qui ba hélicoptère ya kité ba camion ngwana pe armée a pe siseni ba camion hein de Flavien camion nani armée a pe siseni ba camion bomoni te que ça déjà processus électoral tozo qui est déjà na suka na cameraman na biso na cameraman na yo azwa bilili toza en direct bato ba Holanda amona camion yango na tala ba camion c'est effectivement ba camion ngona to mona ba camion militaire ba peseni ba pesi seni to ko mona ba militaire tozo mona ba militaire balati bilamba seni c'est-à-dire balati ba jaquette ba gilet seni des militaires en tenue militaire balati ba jaquette seni wala zo se banamboka na biso ayo mona yango te mais ba camion ngona tala camion musu ba doubler yango zo kelete ponani kufi TV za radio te bande ko baza ko landa ngo camion moko yango sali pouf ekati camion moko bibisi milinga yango wana
au moment où soldat qui tient assez mal mis sur bima pour habiter au Sani rapport yo pesa camion wana ba congolais ba mona ngo ba camion ba pesa seni soki na Kinshasa ba camion komi ko kufa yebisanga na walungu na mboka na ngai camion okoma na walungu tuza na Sud Kivu na moni te mukoni okoma soki ba camion oyo zo kufa awa yebisanga ata na aéroport en Jide okoma na sele okoma engi koloba boye tozali na l'état amata tozali na l'état oyo ali irresponsable komona ke alobaki abombaki torse akopesa masopo ba ogaze ba mponami mais lelo komi ba militaire ba komi ko devisa ba camion na bango na seni donc alobaki akokisi nini alobaki akokisi nini akokisi le côté nzala congolais silité alobaki akokisi ba camion ngozo pesa kabiso ozomona zo kufa na nzela alobaki apesa kimbongo na bato babundaki na kati ya sada 20 mai alobaki ba chèque ba bakisami alobaki phénomène ujana bino mama mozo so na respecte parce que ba bana na bino ba komi na phénomène ujana tala pas kabila zo me mabumbuka nangi ko loba pona ko sukisa ete camion yango wana ngana na zo loba te si ko za ko démarrer te camion ekufi donc bandeko ba ko mona ke camion oyo le gouvernement a pesi na seni ba camion ba engin militaire e bandiko kufa donc tala na quel état mboka vous allez se trouver balobaki na biso ke lo ba kit électoraux eye tozo de la to mona ba matériel mais ba machine yango e comme pété est suffisant plus de 1000 machines nano 1000 machines dans Kinshasa oh 1000 machines yango ko contenir ba bureau de vote à Kinshasa te mais Congo za munene 26 provinces ta taille dimension continent yebisanga été seni tozali na jour moins 2 mois toki oloba parce que totika na moins de 60 jours 60 jours o toki na ponami azali incapable ya ko réunir même 75% du budget o sengela ke na ngo na ponami ngi ko laksa irresponsabilité ya mboka ngi ko laksa irresponsabilité même mauvaise volonté ya bandeko ba ko kamba mboka même ya ndeko kabila oyo alingi ko biso na ba élection mais na ba conditions zo me biso na yango to lobi ete to boyi ba élection chaotique ndenge ba publier ba question ba résultat na kati ba charge de combat to lingi ba élection o ezali crédible o ezali transparente pour être bandeko so va se retrouver modèle o nanga azoko mboka ezali kola tono essence nanga ça attention parce que responsabilité na eza makasi pour être Congo soke peli moto lobby à cause de la responsable boke ba article 64 o ko pesa na biso ba imboka mato makoki lobby à côté le mela l'état moini à côté le mela même ye seni ozali institution d'appui à la démocratie soki asa musane malamu te. D'accord, il y a solo to comme déjà na suka ya analyse na biso topé ndenge opeseli makanisi na yo ndeko Flavien yo ozali mobundi ya mboka oyo ozali soda elombe na kati soda ya peuple na kati mboka oyo ndeko Flavien le 23 décembre plutôt ce qui est commis élection salemité to suka api na mboko article 64 eza musikate yango to lobaki pas de dialogue. Ceux qui ont bakasi ba to komi ko ka déjà ba niveau majorité ba porte-parole la majorité élection samité ko senga ka dialogue to yo ki déjà niveau na bango na niveau FCC ba komi ko tala ndenga nini ba komema opposition na dialogue to lobi bo dialogue ezalité to lobaki le 23 décembre to zali sur na temps ko dialogue té parce que ndeko Kabila a respecté kana mi be côté ndeko Kabila a respecté kana ba contrat na été accord à Sylvestre va respecter Kangote et la qui mauvaise volonté n'a pas na bango yango to bibo le 23 décembre biso to biki maponami singi zala connaît nanga lobaki akokaze maponami biso pe to lobi to kana premier ministre Chibala qui a signé na Félix Tshisekedi monte ke ko étouffer bino lobana mino ko ka la base ce qui le lot parce qu'il y a UDPS il y a Félix Tshisekedi UDPS a Félix Tshisekedi à cause de la responsabilité parce que moto à l'obaki dans meeting le 26 awa et que bako trahir te ceux qui va trahir peuple congolais à terme là et donc Félix Tshisekedi yango na belengi sous na bengi sous na bon sens il y a Félix Tshisekedi ay ba été mboka mobimba et kotale la bango le 7 Baoba les 7 candidats à l'opposition oyo balingaki ko bazaki déterminer pour ba sauver population ça lembi à cause la bango ayemela ka bango misu baza déjà hors course te ozo citer ka bango sous bana misu baza hors mais bazali ba candidat otoloka Katumbi ko bangisa mboka ako bangisa ndeko Kabila Katumbi hors course azali hors course oui voilà azali seni mais azali na comment pas azali candidat motoloko la Jean-Pierre Bemba azali candidat potentiel hors course azali écarté na seni mais bazali ko continuer tozala moi la mode mboka Martin Fayulu Madidi azali ngambo wana tozali pe na bandeko lokwa ba Freddy Matungulu bazali tozali na bandeko ebele bazali opposition elle pluriel parce que pour atteindre objectif tozali besoin moko la moko na opposition na yango to lobi était le 23 décembre mapona mezali so ki mapona mezali te article 64. D'accord, merci. Article 64, Sengeli Salama Moussala Nango. Alors, ngana koloba merci na Yogo Digital ou Simbi Caméra. Merci na Ndeko Flavien pour Ndeko Flavien Roussaki.
oyo andimaki vraiment correspondre na quelques mituna na micro na biso. Merci na bande ko na biso po toza na zone rouge, na zone oya bilombe, zone ya ba opposant ebele ezali awa. En tout cas merci na bino bolanda kabiso. Ndeko Flavien obeti solo otuninga na candidat otuninga te lobele otuninga te bandeko Flavien loba bandeko fa ba kelonde baki ke wana ezama solo ebele. Voilà bandeko fa basenga ba kelonde ko faire candidat na kitambo na bata kitambo magasin tala bon na kitambo na parti ya mwana mboka Fandi Go mouvement Lumbisa progressiste et mon président que je salue na Makala, donc à partir de prison Makala, donc ndeko Flavien azana bitumba na groupe opposition oyo batikali déterminé numéro d'engagement numéro 15 pour bande ko babité na numéro 13 taneza mbasa makamdo numéro 13 kolama numéro 13 ya ngambo kuna donc na boya ki botutona elanda ngai kaka seni ndenge za kaka la mona nzambe alongolinga na 13 na liste définitive na comme numéro 15 donc numéro 13 totikela bango ba voisin totanga sukombote donc nazali numéro 15 na Kitambo bientôt là masolo ko banda na banzi mais na Kitambo tozala ba farde na ba farde ba candidat pe makambebele donc na campagne de tokoloba mambezali na kofunga ba farde ba to moko sikona ntokangi na munoko parce que tozo respecter calendrier électoral torozonge c'est ni matin domingue torozonge la opona masolo wana susu ya candidature na yo. Merci ndenge nazaki ko continuer koloba merci na bino bolanda kabiso bande ko Italie bande ko kuna esika Davin Tulenge azali na mboka ya Milan bande ko nanga ya Rome en tout cas na pesi bino mbote bande ko ya Belgique esika dinambu ya zali mbote na bino nyonso. Merci vraiment pour boza fidèle na Info Congo Masolo ba s'abonner te bo s'abonner belé et bongo nga na lobi na bino au revoir to kuta na mikobiko ya bye.